Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Akotanga na kolela ye balali na aéroport 5 jours ya pamba bale nsima nga nawuti cameroune balobi na nsali mpiaka o mama bakonzi ya mboka kokanga okese ya mabaya bayokisi mboka soni bazongi na bilamba ya minene biloko ya babafu de dio mama nazofungola likambo amérique mm. oyebi problème amérique tout ce qui se passe awa bato baosala biloko wana tout d'abord eza baconcert te un eza bafestival omoni bafestival wana bazobenga bato na baamérique wana eza bafestival moko bazosala bato kaka prise en charge mpo na visa balider bango moko bazobimisa bambongo na poche ya babillet preuve wana omoni bazokotela banzela wana bakotelaki wana basali tourne na bis 30 heures du temps mokongo pasi bandule mosusu alaki bato bakanga na embouteillage leader ayemi na mise moko bomona babiloko moko esalamaki wana te epuis kozonga leader mbongo eza te azosomba babiye mabaya omona bakanga bato na aéroport otali bavideo basala te bavalise moko finale nini na maluku na nsima etotokaki kisasa biso ye bakangaki biso te tala na nsima na coffre tala ezongeli tala ezongeli ya biso lobi mama na ngai ye oyo moto awuti wapi azobisa bakoni na nini moto awuti mboka na bowuti tala ezongeli basalaki oyo notala oyo moto valise musicien bela boye tozo koya eh, bokasi ya toki na aéroport yalaye mosika eh, boye nde mama na nga biso touti kaka cameroun eya na afrika me toza na bisi lokola ya babarcelone tozo kozonga nazo koloba na tala video okolakisa non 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 orchestre a félicité mm. omoni bato mosusu basala musique ya base ko se faire voir mposo mm. na biso bato wana tour bauti wana so baye moto aleki nga na mituka aza te so nabimisi 5 mituka na nga natandeli bango mm. nde bana nauti voyage donc kote na bombaki wana okona zwa yango te oyo likambo mosusu bino papa eva kosomba so lopango ya robini concernant lopango prese akosomba lopango euh, ayeba te kaka esomba lopango mpo na motu mpo motu wana aza koo lopango te ntango mosusu aza locataire mm. lopango kope le padre etake patron ye asomba somba somba asombaka asombaka asombi lopango ntango mosusu par coïncidence eya te kende mpo balongola motu balongola motu soki ale lopango non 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 kofinga nafingaka batindaka ye epa motu oyo akomaki moto alabele na ye atindi ye bongo mpo abandaka bongo te ntango namonaka petit wana bandi mosala ne abandaki nzembo oyo papa herve président ye moko nakenda poto tata na président moto akenda bamikili auta baengage nga yo moko poto okenda te mais fo ozala na bacapacité frontière basala minene obeta bazenit de paris non non azogere na ndenge ya dimension na ye nde omonaka epefkini elaka match ya mama yemo makolo ngulu ezali linafoot ezali et puis ligue des champions otalaka bacristiano tomoni ndeti orchestre ya Fally Ipupa Dicap la merveille oyo azosala tunu mbimba na Amérique oyo atondisi ezali ezalaki somo mituka ebloke baaméricain babi oyo awuti wapi star américain le king mokonzi ya mboka bino wana kolaka ezoleka moya ya Canada ya États-Unis ti lelo bozokende te mais tala Fally Ipupa mama azosala azokendaka na bamusicien premièrement tona banda émission na nde ovite na kotangelaka bakombo mosusu na émission natikala obeta na groupe d'accompagnement te natikala kozala na leader ya bagenre wana te donc baquestion wana ekoyaka na matoi na nga te omoni biso tobete pa jésus de nuance pa luzuria leader oyo aza na option oyo abimisa bamusicien omoni ferre gola ndenge alaka no soki oteli yo na bawenge okengela baorchestre omona bafruit na ye oyo balobaka nzeta malamu bayeba yango na bafruit biso bafruit na biso eza komonana visible eya na visibilité na baorchestre tout bato ozotangela ngai na ata ex musicien nde moko te omona aza ata na musicien aa na orchestre moko abetaka aa na visibilité bazomona donc elingi koloba nazoloba bato balongwe na kati kotangelaka bato te fo vocal nini so natingo otinga bavocal na yo oyeba no vocal nini te oye vocal na yo moni mwana na bino lelo akomi journaliste mwana biso tona bana ebele mwana yolo mwana papa herve oyo batataka ezoleka ba réseaux sociaux non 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 Eh, abeta kuna. Ozo comprendre? Eh, bato abeta Fabregas, Fally. Non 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 non. Nani susu? Émission nanga pena na ngaba kombo te oyo kopesa bango ba buzz ah, awa. Nga naza mutu moko na protégeaka buzz. Mhm. Naza mutu moko pena na protégeaka yango makasi. Nalingaka ba émission nanga ekota ba kombo epola te po eye kopesa nga lokola nkele émission ekata. Sorcier. Donc biso bango na basorcier, okomona naye balala bachronifote na bango moko alakuya mwasi ondika wuta na morgue, alongi awuta na morgue. Donc nazwa temps répondre te. Moko mosusu nakangisa ye lingala na efanda na monoko te, nayebi so ye kutu awanga na nga na kalamu oyo ndenge aza wana, ye ndenge aza wana. Makauzi wana balobaka oyo ngai nalobaki aza makauzi ya mondele, okoyoka te makauzi wana ya mobali, lingala ya kotengama makauzi wana oyo ngai alobaki ya mondele. Nabi nanga mona nabimi na neseka kuna bana bitu bautilisaka olobi ya mwasi bazalaki ex na yo. Mwasi ya mwasi moko afingaka mpe Ferre mingi, bazalaka ex na yo. Oh, wapi ya mwasi oyo memaka ya Ngola? Ah, wana biloko ya limbele ozobenga ba ex. Eloko ya limbele kikoso babengaka ex te. Eloko ya kikoso eza ya kikoso. Eloko wana balongola yango meme batitu te, bakitisaka etirete kio tak obimi lokola moto akende osala petit besoin. Wana babiloko awumela te, olongoli forme okati ozotiela mayele. Wana biloko otiela mayele te, otiela mayele te. Donc lokola farata, donc faut okumbe bakote bongo mosusu bafandi basalaka badiscussion. Lelo pa Fidele asalaki mpiaka oyo biso nini tosanti mpena e bato oyo bango swanaka nde na bainternational na bino kaka, même bato na bino presse bakosala badébat sur Jésus de Nuance le Padre. Eza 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 c'est déplorable. Voilà, bonjour, bonsoir na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Esaki bino YouTube oyo botikela bakolo nango, parce que charge ya YouTube eza nde babiso balekechu. Tosala toujours mosala, tozokende nango toujours bien. Esaki bino année oyo, mwa oyo tosala toujours mosala na boye ekendaki ezongaki wana. Moni nano bato basoutenaka nga, bapesanga baconseil lokola baya Papi le Roi, la carte limité, formule ya suka bilanga yero. Soki omoni ye Papi le Roi na kati ya mboka, okomona vraiment aza na gouvernement mobimba. Okomona José Ndombe Showman, premier ministre, otali Junior Musuku prêtre, sans oublier encore babi HP Redo. Napesi ye bambote bisika azali. Ye azalaka toujours dans le bon, azalaka toujours bien na biso mpe babi ba bon séjour na mon vieux la seule code, une seule code, babi seule code kaka ya mboka oyo, seule moko kaka code ezalaka moko ya Willy Musheni etolomo wana vie nanga, sans oublier encore da Chichi Chichi Chibola et Joli Kabelo. Naza awa, balobi piaka babeti poto, baimage tomoni eza wana oyo yabi ke cameraman na biso Fredi soki akolekisela biso ntonga toyeba pourquoi bakendaki esika baliyebi bango te, batikala koyeba bango te. Ye toza na ye vraiment Mark House aciloba te tira jaune andoki. Bokoto, bokoto, l'air est grave. L'air est grave, l'air est grave. Bokoto. Wana yo tactique sikoyo Kim Jong akomi kokotela. Eh, babangaka babeso bamoni display yo sikoyo nabendeli bango sikoyo ya tentire mosaka. Nayebi so oluki bandika nango na bombeli yo na coffre. Deuxième émission tokosala nono oya na bandika nango na koteta. Donc elingi kolobaki non, bato tu balingaka Kim Jong premier, surtout bato balingaka Paul Zuri ya Jésus de Nuance. En tout cas, nous sommes déjà de retour na mabela bankale. En tout cas, tozo kopesa bino ba merci ya trop mpona ba soutien bozalaki nango depuis distance. Bozo soutenir leader na bino Ferre Gola Jésus de Nuance. Yango na nga na félicité mpe Leketchou mpona mona okomi na vitesse mosusu. Yo nayebi soki ozobanga panteke sine makambo qui ne risque rien. Nayebisaki yo, tala lelo remontade okomi kosala, osali remontade wana masolo ya nsima caméra. To évolue dans les bons. Ngai oyo na ye Kim Jong premier, Mark House Damba, mais c'est fautif, déjà de retour après avoir cartonné na Yaoundé. Maintenant nous sommes de retour na mabela bankale po tohonorer suite ya baprogramme toza nango ya production. Voilà, tozosola na yo, tozalaki kuna Mark House, koyesa biso. Ozalaki na Tracy. Te, obi ozalaki na Mark yo tozalaki kuna. Ozalaki na Tracy. Te, yo tozalaki kuna na vraiment na Yaoundé. Yaoundé po biso nyonso boyokisi biso ipare te kuna bayebi bino te. Concert piaka, bokomi kokabela ntina bato babillet. C'est quoi ça, likambo oyo? Oh, ya liboso na ngai na banda nao nayebisa bato tu bazotala biso, en tout cas tobete concert mibale, bolobela moko kaka wana. Fo tuna moto oloba bongo abete combien de concert? Explique biso toyeba. Tosalaki na deux concert. Concert ya liboso, tobetaki yango na Bukaro Loge, concert VIP 100 $, pembe na piste ezalaki 200 $ tout autour ya podium, 200 $. Bukaro Loge, bazolobela yango te, baolataka concert moko. Pourquoi biso okende koprester concert moko te? Donc toke, tobeti deux concerts. Donc ya liboso ya Bukaro Loge wana, donc guichet fermé. Nga moko nayebi ke cousine na nga Chinoise, la belle ya Metiola, atindela nga motu ne moko boye, aye na ba 14 heures place, mpo toalaki loge na 5 étoiles. Blague te. Eyali bato oyo batala nga, bato ya réseaux sociaux bazolanda nga, bayebi ke nga soki okoti na page na nga, okomona nde nano koya na piscine, onomona nde na nde kodame, ozomona elieli. Biso toye te leka tu chambre moko esala nokotisa ve musicien na kati, bazola ondema taka. Biso tosali eloko wana te. Ya omoni visibilité ya kolia na biso, na ya kosokola, na ya komela na biso ezalaki exposé na etando ike. Donc tosali yango na baréseaux sociaux mpo tolakisa condition oyo producteur atiaki biso. En tout cas nazo remercier les grands producteurs oyo, Ours Bourgeois. Donc jour wana nyonso mpona producteur abeti biso eloko liboso ya na producteur. Omoni producteur wana alingi abetisa biso kala, babende na litoi ke non, ce type là fait, il est mauvais, il va te bouffer de l'argent. Abengi te ye tout eza maison production, eza na baadresse ebele na Afrique. Donc ye motu moko azwaki occasion ya kobeta ne ndula liboso, ayaki na litoi abeta diabo. Moto yango oyebaka jour mosusu babeba na mise moko, ayebisaki e ye kutu concert moko abeta na Libreville, balobi ngam natiaki ye. Donc kotia wana eyalaka par rapport à diabo. Soki moto aye kobetisa, napesa production, production abeta kuna, ozo comprendre? Abeta Fabregas, Fally. Non, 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 non. Nani susu? Émission nanga mpena nalinga bakombo te oya kopesa bango babese awa. Nga naza mutu moko na protégeaka bese, naza mutu moko mpena na protégeaka yango makasi. Nalingaka baémission nanga ekota bakombo epola te, mpo eya kopesanga lokola nkele émission ekata. Donc pesanga donc liloba question ya yo, réponse yanga na développe ko mokili eyeba. Moto yango producteur wana alingaka comme ses camarade ne na esprit ya diabo baza ye moko na vie mo balaka. Soki motu moko ayomona bango, bayemoni olingi comme ça, akomi mwana tata mwasi na bango ke non, ndenge oproduire nga boye, so olingi obetisa motu, il faut zwaka permission mpa na ngai. Siko akamwe vie tala vie te, apeti mike wana makelele na vie na nga, nga na mbiaka mama ndefu te, ozo comprendre? Donc akomaki na système wana. Sikoyo na Kidiba, bamoni production, bayebaki producteur te, basutuki batala mpo bayebi ndenge producteur wana. Tala bacondition to na Cameroun, mais tovivre luxe koleka bato ba États-Unis, bafrance oyo bakende kobeta misika manzanza kuna na bafestival. Donc elingi kolobaki non, façon biso tofai na Cameroun ezalaki likolo makasi. Soki otali bato batia bamakelela, lakisa bango ndenge banda kolia, ndenge banda kolala, nde botikali komona yango te. Bosutuka na festival, bazwi biloko mwa lokuta, babwaki biso. Toza motu mo tout oyo tosalaki ezalaki visibilité, ezalaki na donc bato banda komona condition na biso de vivre nde toanda wana. Na concert liboso. Concert liboso nayebi biso, soki bato oyo balingaka baverifie, beta Bukavu mpo monde évolua. Soki olingi information na mo privé ya polémique te, yo moko mesie, mpo nayebi ke ntango Kim Jong alekaka, bayi mboka balandaka, baya société civile, opposition, tout comme ya présidence. Donc naza na audience na monde oyo. Oyo nga nalobaka yango etikalaka ndenge wana, ozo comprendre? Bokoto bokoto, l'air est grave. Donc elingi olobaki no keba, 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 ozo comprendre? Zuwa wana sikoyo ya komona biso na producteur wana, yango moni mutu wana abengaki producteur wana. Après obenga producteur. Toi, t'as vu, t'as vu, tu vas maintenant. T'as pas compris. Misako lobaka na lemo. Akata libela avant. Bakataki libela avant. Yo nga na oloba. Amenace producteur nde mwana tata mwasi. Wana biso tokona tout oyo okomelaki producteur. Tozoseka, azolatisa biso tobi, même bato baloba ba international. Tomona bolandela Lil Wayne so asali mpiaka, bolandela Lil Wayne, ah Jay-Z, ah Jay-Z akokaki te. Bokoma te badifecteur na bango. Toomona bato na bino, bakonifoti na bino, botindaka na batele bana ye moko bafandi, débat débat na bango. Omona Mark Auza alobaki boye, bazwi bakiti, bavandi na moko mosusu azalaki ngodingodi lowa soso boye, ebima lowa ngombe oyo wana. Mosusu afuta afuta 680 kala. Donc voiture azopusa yana date de fabrication na yango ya mokolo ya papa na bango, date de fabrication ya car na ye. Ah, na Mercedes. Nayebi ava Mercedes mo la vie est belle ya vandu. Tala na poka batindika yango bilinga, ozo comprendre? Baza bato te bakombo na notanga moto otangela yango, nayebi ye te. Donc kaka bato oyo basalaka émission débat sur ngai, so basali eloko Mark osala obe botuluka, tosala débat mosimbaka mpo batala bino. Mais non, botala non analyse bakosalanga te, baluka bamusicien na bango bakosala. Nga naza Kim Jong premier naa na makambo balandaka bongo, na comprendre bango parce que rentrée scolaire eyali. Omoni mutu na bango alingaka boye, so basali biloko bazosala po bana na bango bazonga classe. So mpo na bana na opermettre bino bosala comme bolingi, mais vérité des urnes ekotika la vérité, ozo comprendre? Basali montage nduna liboso, balobela yango te. Tobeti te concert, tuna bango pourquoi bozolobela kaka concert moko et pourtant artiste a livré deux concert concert. Ya liboso tomoni bavideo te. Ah, wana tomonani te, pourquoi? Ya mibale, tomona oyo bosali mpiaka na kati ya salle wana, babenga salle yango nini? Palais de sport. Palais de sport wana, mpiaka o 16 personnes. Bon, yoka sikoyo, nayoka lisolo. Ndula liboso, carton, guichet fermé. Deuxième concert ozomona, donc eyaloka babeti bino na stade, le concert eyalaki niveau ya 10 dollars, 5000 francs CFA. Donc mamongo nalobaka, nalingaka kokosa te mpo nayebi ke monde eza déjà évolué. Moto soko omeki obeta kakakakaka, eyebi misolo makambo. Soko omoni etapa kote wana, ozinga nini, oyebi ke concert wana te, baartiste balaki ebele te. Non, non, wana eza baorchestre kaka ya bandeko na biso bacamerounais na bandeko na biso osu ya bacongolais oyo bavivaka kuna na Cameroun. Eza mabe te. Ntango bayoki ke non, artiste moko monene azowuta libanda, azoya, bayambaka bongo ebele. Bomoto ozala na bafestival, omoni bato wana bayelaki ye te. Ah, profite, abeti nde nzembo naki. Baconcert mingi baobimisaka, tuna ba batia concert intégralité ezala te mpo bayaki nde nzembo okazola bobimi bokei. Okopane tobeti yango 10 dollars kokota na biso na salle. En tout cas, salle d'abord eyalaki, batikeli biso salle tout d'abord na retard, c'est-à-dire que non, eza terrain moko ya omnisport. Match ya basket ezalaki avant concert. Match ya basket wana esili 19 heures, balibere biso sikoyo salle 19 heures. Ntango balibere salle 19 heures, esengi sikoyo basala nini? Instrument batie, câblage batie, après babiloko wana esenga sikoyo biso tosala balance po musique elaka te boye. Bato baye, bowandi kosala balance teva bango, tozalaki obligé ya kointerdire bato bakota na kati avant que tosilisa balance. Balance na biso esili ba 21 heures, je crois ba 21, si ma mémoire elle est bonne, ba 21 heures. Et puis ntango vide kokota na kati ya salle, nga mona ale na frousse na teli e mama na nga libuluma nzengeli, mais wana po bakota tali sala eza nde boye. Ah, c'est bon, tokoti balance kakakakakaka bu kosisa balance esisi. Oh, il faut ozongisa na matonde batata Nzambe ka tata Nzambe. Tala likambo oyo kobima na biso mpo tozonga hotel mpo tolata tenue ya koya concert. Nayebi biso bato libanda ndenge match ya Vita na Imana, molongo bazosomba. Omoni nga naloba, omoni baidéologie basali nga kuta, esali nga bien makasi. Omoni, il faut babima bongo mpona kokanga bango. Or j'ai bien nga image na nga nazopesa yo leka te wana bacamerounais monte moko na toleka na chaîne moko, batieli nga voiture moko, bafandani na maluku na se kuna, azotia mpe baaction de moi on connaît Ferre Gola, Ferre Gola aloba mpe alwalwa accent. Piaka si alobi yango. Non, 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 alobi eza montage. Journaliste nini ayambaki ye? Faut tala journaliste nini ayambaki ye, boyebaka ya vérité. Journaliste nini ayambi ye? Ozo comprendre babiloko wana, bamontage bazosala. En tout cas, esekisi biso leke tu. Nga na yo oleka na émission no ya mpona kose justifier te, base justifier na lingo eloko moko olingo convoquer bato, la raison la plus forte. Te, parce que déjà twamoni degré ya piaka wana, parce que eza baartiste ebele babetabeta na kati ya eloko ma boye te. Babeti bainosa, babeti. Tunanga nini? Babeti. Tunanga nini oyo baolobela wana? Bosala débat sur photo, batia video. Mais wapi ya video? Tuna bango video na bango te, basali nini na video? Basali photo moko claque, ale babandi na bakoni fwati na bango. Oh, Mais bolakisa video, botambwisa yango ke non, boye boye, boteli na salle. Pourquoi baotia ya video te? Tuna bango, baza na baolandanga oyo aza na video. Donc concert ebandi, motu moko na bango mosusu batindaki espion. Espion yango baza zoba, fala zela nanu bobandi mpena boye, babendi leader. Image wana, podium ezomonana te na ngwende kaka nga adodi eloko apublier. Bazosala, bobenga mikoni oyo bozofandela bango, bosala nini? Bazosala batribunal na bango concernant photo et non la vidéo. Faut kotia vidéo oyo ezokuta ye podium, artiste azoyemba, ye yo mpiaka na ye yango oyo yo ozosala interview na kati. Photo boza trop bilobalo, bozoloba me bozokokisa makambo te, boza na tembe toujours. Non, biso toza na tembe te. Biso Neti yo otikalaka na kofinga Papa Herve, ayokanaka te. Papa Herve mikolo aza kolala. Papa Herve ayeke soki nani wandongo kuna boye, bayebi ye te. Yaounde, bayebi ye te. Eza nini? Bayebi ye te wana. Bango aloko olobi bango, eza devoir na bango. Baza bacamerounais te. Oloba bango, baoloba wana ke non, bayebi Papa, ba bacamerounais te. Ekiri bajournaliste na fanisaki wana, aucune personne atia makolo na kati ya Cameroun. Bazoloba kaka selon kosepelisa mutu na bango. Classe elingi ozonga, bana balia kitoko. Biso toza bato moko boye. Talaka disque moko 2 ans, susi ezosala bango 2 ans album, mais yango wana ezokotisa biso kaka baavion. Soki otali album na biso nde obwaki na badate, omona baalbum mosusu babeti ya ba 3 tour album, ba 4 tour. Biso moko wana ememaka biso Russie. Omona album emema biso Russie, yango kaka ezomema biso. Russie ozalaki mpiaka mpe Russie mpe ezalaka mpiaka. Wana nde bango balobaka. Mais toza mpona kobanga te. Pourquoi bapreuve eza te? To video ezomonana te, baconseil nyonso bobeti ezomonana. Mais yo osengi nga nayebi so nini oyelo te. Eloko na linga na biso, biso tolingana so vérité. Si lelo banda makambo bapiaka ebandaki, bozobisa biso video. Mais totuko ya avant-hier. Eloko te, nini te. Tu m'appelais pour nayebisa bato na ye video na bino ezoya kala mingi te, c'est-à-dire orchestre bureau edécidé tobanda nano na chaîne mère, c'est-à-dire dimanche wana ozomona toleka nano na Karibu Variété. Kasi yango nde sikoyo ndenge bureau esali département nango, bakozwa biso ndenge tokitaki na mboka wana, restauration na biso et puis na makambo tout oyo osengaka. Mpo nga nalobi verbal, ekosenga sikoyo naya na baimage mpo na détecte yo, mpo eza lokola ndisi mbila so akoti na nganda, awela ya ndisi nini ya likaya. Des fois luka ndisi ya likaya, ye soki ozoluka ndisi wana, yango na komemela okala mingi te. T'inquiète, mon frère. Et puis bato tu bazolanda biso na chaîne na biso. Congo Liziba. Congo Liziba moto epela, ozo comprendre? Donc bakolanda biso na Congo Liziba moto epela. Donc bakomona baimage ndenge elekaki. Nga sikoyo ezosalanga bien mpo badévancer biso fausse information. Ntango la vraie ezoya, ebimisi bango basorcier. Donc biso mo mena basorcier, okomona naye balala bachronifote na bango moko. Alakuya mwasi amina ondika wuta na morgue, alors ndi awuta na morgue. Donc nazwa temps répondre te. Moko mosusu nakangisa ye lingala na efanda na monoko te. Nayebi so ye kutu awanga na nga na kalamu oyo ndenge aza wana, ye ndenge aza wana, makauzi wana balobaka oyo ngai nalobaki aza makauzi ya mondele. Okoyoka te makauzi wana ya mobali, lingala ya kotengama. Makauzi wana oyo ngai alobaki ya mondele, nabi nanga mona nabimi na neseka kuna. Bana bitu bautilisaka olobi. Ya mwasi bazalaki ex na oti. Mwasi? Ya mwasi moko afingaka mpe Ferre mingi, bazalaka ex na o. Oh, wapi yango? Oyo memaka ya Ngola. Ah, wana biloko ya limbele ozobenga ba ex. Eloko ya limbele kikoso babengaka ex te. Eloko ya kikoso eza ya kikoso. Eloko wana balongola yango meme batitu te, bakitisaka etirete kio tak, obimi lokola moto akende osala petit besoin. Wana babiloko awumela te. Olongoli forme okati, ozotiela mayele. Wana biloko otiela mayele te, otiela mayele te. Donc lokola farata, donc faut okumbe bakote bongo. Wana bato limbele tirete sika ya mbati nde tozopise na terrasse, terrasse ya coin. Non, osi ezobimi wana biloko te. Okati forme oye ndenge na yaka mpo nga na yaka oyo baza sans kopase nanga 24 si 24, bayebi option, bayebi option. Aza blague te. Jazz, jazz vraiment nayebi te. Apesa wana bisika ozali. Pourquoi toujours baretombe ezalaka na baconcert na bino ke mpiaka? Tomoni neti orchestre ya Fally Ipupa Dicap la Merveille oyo azosala tunu mbimba na Amérique, oyo atondisi, ezali ezalaki somo, mituka ebloquer, baaméricain babi oyo awuti wapi, star américain, le king, mokonzi ya mboka. Bino wana bolaka ezeka moya ya Canada, ya États-Unis, ntina oyo bozokende te. Mais tala Fally mpo mama azosala, azokendaka na bamusicien. Premièrement, tona banda émission na nde ovite na kotangelaka bakombo mosusu na émission nalobi. Natikala obeta na groupe d'accompagnement te, natikala kozala na leader ya bagenre wana te. Donc baquestion ekoyaka na matoi na nga te. Omoni, biso tobete pa Jésus de Nuance, pa Luzuria, leader oyo aza na option oyo abimisa bamusicien. Omoni Ferre Gola ndenge alaka na soki oteli yo na bawenge, okengela baorchestre, omona bafruit na ye oyo balobaka nzeta malamu, bayeba yango na bafruit. Biso bafruit na biso eza komona na visible, eya na visibilité na baorchestre. Tout bato totangela ngai na ata ex musicien nde moko te. Omona aza ta na musicien aa na orchestre moko abetaka, aa na visibilité, bazomona. Donc elingi koloba, nazoloba bato balongwe na kati, kotengelaka bato te. Fo vocal nini so natinga otinga bavocal na yo, oyeba no vocal nini te. Oya vocal na ye, omoni sikoyo ofali nie oya vocal na ye. Émission na nga. Non, eza émission na na studio. Vocal wapi? Vocal na ye moto totanga. Baninga bazovoyage, bazokende te. Mais biso tokuti wapi? Tole to na Congo, toliki seso. Likambo ya Amérique oyesaki. Non, non, non. Amérique oyesaka biso. Nazofungola likambo Amérique. Oyebi problème Amérique, tout ce qui se passe awa, bato baosala biloko wana, tout d'abord eza baconcert te, un eza bafestival. Omoni bafestival wana bazobenga bato baamérique wana, eza bafestival moko bazosala bato kaka prise en charge mpona visa. Baleader bango moko bazobimisa bambongo na poche ya babillet. Preuve wana, omoni bazokotela banzela na bakotelaki wana, basali tourne na bis 30 heures lita mokongo pasi, bandule mosusu alaki bato bakanga na embouteillage. Leader ayemi na mise moko, bomona babiloko mo esalamaki wana te. Et puis kozonga, leader mbongo eza te, azosomba babillet mabaya. Omona bakanga bato na aéroport, otali bavideo basala te, bavalise moko afinano nini maluku na nsima. Etotokaki sasa biso ye bakangaki biso te. Tala na nsima na coffre, tala ezongeli, tala ezongeli ya biso. Lobi mama na ngai ye oyo, moto awuti wapi? Ozobisa bakoni na nini? Moto awuti mboka na bowuti, tala ezongeli basalaki oyo. Notala oyo valise musicien bela boye, tozo koya bokasi toki na aéroport yala ye mosika boye nde mama nanga. Biso touti kaka Cameroun, eya nango na Afrika, mais toza na bisi loka ya babarcelone. Tozo kozonga, nazo koloba na tala video okolakisa. Non, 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 orchestre a félicité. Omoni bato mosusu basala musique ya base ko se faire voir. Mposo na biso, bato wana tour bauti wana, so baye moto aleki nga na mituka aza te. So nabimisi 5 mituka na nga, natandeli bango ku nde bana nauti voyage. Donc kote nabombaki wana, kona zwi yango te, mpo banda nayaki nazotambola na kechi na ngai ya camouflage oyo nakoteli yo na etando ike na yo. Ozo comprendre? Mpo na contrôler makambo tu. Omoni, biso obeta misiki te ya buzz. Tout ce qui se passe là, moto azoluka buzz, azobimisa mbongo na propre na yango. Omoni etindi bato basomba babillet mabaya, billet mabaya ya mbata oyo epesaki retard. Kasi yango nga nayebisi yo, nayebisi yo. Et puis aéroport eza bisi te oyo totinda bamusicien, place etondaki na avion. Ah, ezala deya na mosika te, papa. Toyo voyage, kokota na avion, soki compte te, ale à partir administration deya bayebisa bino réservation eza bobulu. Eya te oyo bayaki na aéroport, place etondaki lokola kombi. Bozokoyela 207, botimba baidéologie wana. Biso toza bato moko toyaka te mpona kosala buzz ou bien kose faire voir. Bino bolobaka boza danger, boza bainternational, toyokaka mpe bachronifoiti na bino moso bafandi basalaka badiscussion. Lelo pa Fidele asalaki mpiaka oyo biso nini tosanti mpena e bato oyo bango swanaka nde na bainternational na bino kaka. Même bato na bino presse bakosala badébat sur Jésus de Nuance le Padre. Eza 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 c'est déplorable na biloko mwa ndenge wana. Biso conseil na biso eleki kitoko. Nga kutu campagne basali na félicité bango po baliaka nde na biloko wana. Bana mituka bilamba minene. Nga na koyebisa yo, omoni poto lekechua lekechua, bakozwa bino kaka yo, bazwi yo na masano moko, basalaka émission, boke mboka moko, bozongi ndenge moko te, mpo oyelaka sikoyo mopepe na bezi. Bato wana bana bezi te. Album bosali 32 nzembo, vocal moko nana oyo ekanga yo, mpo bayaka no na plaire nana asoleki nga, asoleki nga nani aki nga die yo vocal moko okotela oni. Toyebi musique ndenge fonctionnaka: fo motu moko ampleur, motu moko ayembe ebele, et puis voilà, aozwa visibilité. Okese ezanga visibilité, ozonga eloko te. Et puis ambala liboso tomona nde bayaka, toyaka baémission, toyaka baémission yango. Ngai nalobi makambo oyo wana, baplateau boye fo esilaka ere mo caméra cache, otinda motu moko boye aye na chaîne moko, azomona kaka nde bamise bayaka, otielaka no comment wa idéologie nango, ofutelanga mbongo, okwaki ka émission ndenge azoyela. Namonaka bafantire ebele, nazoseka ntango mosusu elo mwa filme moto atina makelele ayaka nde boye. Ozwa idéologie wana oyo ngai nayebisa bango. En tout cas, bozwaka temps ya kolandela bato na bino international. Le Padre asali carton ya kosakana te. Preuve ane. Baimage kaka nde na promettre bino, oza na posa nango. Nalobi tozobanda na chaîne mère selon ndenge bureau esalaki conducteur nango. Après de cela, nga sikoyo nakoya toloka na yo émission avec des images, tozodébattre image, tozotala ndenge basambisaka biso. Maka ozolobaki boye, tala image osali na Lekechu oyo okimaka na Brazzaville. Nga batalisanga na video na débat likambo papapa tikotak, tiomona na bima, ouais. Voilà, tozava na posa wabi si ya Molex, Aigle Noir. Aigle Noir. Si ya Molex. Asouhaite nga joyeux anniversaire à si ya Molex, vraiment nayebi te. Si ya Molex wana nanga nabosani te. Lisusu babi Gastino Mangala na Montréal ba 30 juin azali wana. Tozokende moke moke na chite Marhaus. Likambo susu, bino papa Herve akosomba so lopango ya Robino, likambo nini susu nalemba tokike papa Herve? Eloko olobi wana ya très important, ye bisombasomba, ozo comprendre mambo akolobaka na TV yango oyo. Biso toza na leader te oyo azosala makambo mais locataire te. Toza na mbongo ekilanganga te. Ebele omona baosala, ozokumisana, ozoluka bana ekilanganga. Leader banda tobanda carrière, olala na ndako osomba te. Ndako osomba, faut locataire azala. Le padre asala schéma pane na ye ndenge omonaka bagrande star tout ya monde basalaka. Mais oyo bato mosusu bozotala, bato banini wana, botunaka bango mituna ba pourquoi balala na bandako oyo basomba na propre mbongo te. Ozo comprendre? Donc oyo olobaki non, le padre, biso tozosala makambo na biso na ndenge na bobangi Nzambe, na ndenge tozotambwisa makambo na biso ndenge ezokende. Concernant lopango, prese akosomba lopango, ayeba te kaka esomba lopango mpona motu, mpo motu wana aza koyo lopango te. Ntango mosusu aza locataire, lopango kope. Le padre etake patron, ye asomba somba somba, asombaka asombaka, asombi lopango mosusu par coïncidence. Eya teke non, mpo balongola motu, balongola motu soki ala lopango. Non, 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 kofinga nafingaka, batindaka ye epa motu oyo akomaki moto alabele na ye, atindi ye bongo mpo abandaka bongo te. Ntango namonaka petit wana bandi mosala ne, abandaki nzembo oyo papa Herve président, ye moko nakenda poto, tata na président moto akenda bamikili, auta ongaganga yo moko poto okenda te. Mais faut ozala na bacapacité frontière, basala minene, obeta bazénith de Paris. Non, non, azogérer na ndenge ya dimension na ye. Nde omonaka epefkini elaka match ya mama yemo, makolo ngulu ezali lina foot ezali, et puis Ligue des champions otalaka bacristiano yango oyo nga nazobeta Russie, makambo ebele yango oyo nga na compétition na nga aza bien, azoki évolue na championnat na azo kobeta. Yo moni yango mabe, olobi aokoka te ye moko nanu bapays na otangi ye na niata te. Oyokanga somo, abandi mosala na ye, nayebi ke abandaki bien. Ntango akekangama na mutu, mutu wana vivaka mpo ozala ne bien, il faut atindo mutu odémarrer le padre. Mais ntango Kim Jong première oya kozongisa ye, yafikaka botalaka département likambo moto ozoloba wana banda misiki ne Kingandi. Papa Herve abwaki mwana prese, papa Kolini abwaki Kingandi, abwaki mwana. Ntango aye kopere na ye, bakangama bu abandi nde badekone. Tokopona mutu acubaki ye tonga polio mpo asala bongo. Yango moni makambo na bango basalaka na kipa bango te, mpo nga na kosengage na expéditeur. C'est lui qui vous a envoyé, c'est lui là qui va subir des conséquences. Yango moni ata atindi yo fi wana kauka na lowa auta na morgue wana, ela tina tiaka bakiki lowa na ntene, lowa na ntene ya télévision, natalaka bango na TV na bino, nakorépondre bino sur base de quoi? Bakali mokonzi basali bapreuve, bajo bazocraquer, jo amoni abwakisi jo, jo mosu aye balekaka ndenge jo mosu aye staffe na ye, amemi ye na poto. Tala bakarine, omoni bavitesse ya baoption wana, yango tolingaka bana ndenge wana. Yo bando obandaki, moto aye kaka et puis bazobuke na mbetu te, eza na wesi, babuka bango na mbetu te. Nana mwana motu moto abwaki na mbetu, olekisa te wana na salita ndeko. Non, wana eza bapetite moko ya dada, moto ayaka na bango te. Petite moko tosolana ne bien, maka oza azalaka na bino presque kaka boye. Akutane wapi? Akutana na papa Herve wapi? Akutane wapi? Mosala bango basalaka wana, et puis eza bamosala moko oyo eza mpo condition bapesi ye kuna kote bazosala. Il faut boemmerder grand chanteur ya mboka wana, bokanga esinga mpo bozwaka kaniaka, c'est ça. Parmi bacommissionnaire oyo bakendaka mpe avendaka Robino. Obi. Ezali parmi bacommissionnaire bakendaka Robino alemba. Te, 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 yo oloba ndako, bakokanisa ndako na somba, c'est un locataire lowaka biso nasombi lupangu te, ana pulu wana te. Moto afutela lopango mobimba. C'est bon, afutela lupango ne, c'est bon. Te. Te, azwa ofele. Azofele basejour na euro mpe ofele kiasi ya ofele ta olemba ye mo eh, nga nakondanaka ete ya moto akende kokangama na ye moto akomisa ndenge wana nakondana ete nga so natala moto natala expéditeur moto aotinda ye hmm. mpo nayebi ntango abandaki badiske na ye wana il chantait papa arrive avec ses enfants il chantait les autres avec leurs enfants donc omona moto abandi eloko na ye azoluka kwanga na ye ntango akeba moto moko bosanti ke eh, hypocrite caché oteme mwana abandaki bi azobwaka bato nyonso nde banda kobokanga baba na ye abandi kobungela motu moko carrément bato batalaka makambo bakocomprendre ke non azwi vaccin puis voilà voilà azwi vaccin lelo tomoni euh, toshite moke tomoni fabrigas abi esprit mo mpe boyokani ekoti tomoni ekoti bazoswana banzembo nazotala ekoti ndenge nini hmm? nazotala bango bazoswana baswanaka na pomba na ye mayeso pomba contre mayeso nazotala yango kaka na mosika bon que le meilleur gagne biso banini que le meilleur gagne que le meilleur gagne eza lokola match que le meilleur gagne hmm. ye ayokana na bato tout maître asololaka bien fabro na na félicitaka ye mpo ye kutu bato ozotanga ye kutu abimisi bamusicien nazomona babi na filet bazosala bamakambo nazomona asali bakombo bamusicien omoni hmm. baartiste bongo baartiste ya kolobela lokola maestro eloko asala wana donc si na félicitaka ye nde nazalaka boye fort sikoyo na baartiste oyo batraitaka papa herve tant que comme hypocrite asala mabe bango mise bazolongwa tomoni pacha longwe batadie balongwa bato ebele bazolongwa toujours bazotraite papa herve yo ozoloba bato bazolongwa il y a des gens qui ont été chassés comme des petits chiens révoqués c'est ça le mot qu'il convient yo ozomonaka moto alongwe non so mo moto alongwe fo bengaka maka ozo wana longwe nga na so te tobenganaki kinga na longwe eh, ye alongwe olobi wana napesi yo briefing ya baquestion tunaka mpo yo nga moto azolongwa na bato bazobengana yo ozomona loka balongwe non il y a des gars hmm. oyo babengana bango na kese eza ndenge no moto alongwe oyo balongwa mpe bazali mais mingi ozomona balandeli ya bato babenganaki nani pacha jani nga nazolinga kotangaka bakombo na bango te po oyebi moko kuta longwa awa ah, abengi momi eh, momi nanga te connaissance nanga moko ya mwasi abenga azosenge mbongo ya 250 dollar mpo na instrument alobi alobi mais ozobeta bakombo na bango oyeba bosala bango te nazoloba parmi bato balongwa moko azobenga connaissance nanga moko ya mwasi nini nanga 200 dollars 250 mpona esima papa yo ozobeta te production nanga obeta nga mona lo esima na nga mona se kutu liesanga 1000 dollars nazongisolo 905 ya ngai baaudio na yali naomonaka so na bandi kobisa bino ya bongo nga nafulaka donc ntango azwa eloko abongo aluka sa droit de réponse ya lokuta eya mais ye mona place aza aye place azosala donc komekaka bomekaka bapuissance te bameka puissance te biso bamarka uzo musique eyebi biso hmm. avant nabanda kuna ngai nalakisa guitare oyo acoustique oyo eza ya sika na sika ozomona yango oyo eza cadeau par sa majesté aza lokola david matadiki bala ya yaounde alandaka nga fort omoni bamission na nga tu nasalaka babetela yango sikoyo ya français babeti yango na monoko na bango bacamerounais mm. donc toza puissance moko te aya na hotel aluka nga apesa nga mbote ya lokumu alobi ke non alandaka kitare na nga alakisi nga bamission na portable na ye amemi nga na ligale basombeli nga kitare acoustique oyo ya sika ozomona mm. omonta akomi par amour pour toi a signé mm. le 8 8 2019 mm. comme cadeau oyo asali nga donc euh, nayebisa yo tozobeta miziki toza na pouvoir moko te naza le seul guitariste oyo patron kosa couleur asombela motuka guitariste moko te ya congo aleka na baetape wana yango mona ere mona na combati mpo na jalousie to tosala mosala otolaka etoile moko te toza mpe na gaz moko te bakozwa meme pondu bakaboleli biso gu na ngai kokokana na ya bino te donc bozalaka esika boza dans les bons ouais dans les bons tobi dans suka émission tokota question moko boye oyo esengana ko toyebi ke ko déranger peut-être kolinga yango mpe te mais na kosenga kaka naloba parce que tosenga toloba no tomoni mwana na bino lelo akomi journaliste mwana biso tona bana ebele mwana yolo mwana papa herve oyo batataka ezoleka ba réseaux sociaux non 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 omoni tout ce qui se passe eza euh, nazolinga mingi kokota yango te mpona omoni famille ndenge eza wana biloko mosusu bakopermettre basala yango mpona lelo mais eza danger à venir donc c'est trop grave eza babiloko moko déplorable nazoboya koakize bato oyo bazo kotinda mwana bakoti na place wana mais Nakoyebisa bango bayebaka Nzambe ya se ezalaka ba parents baboti biso. Nzambe ya se ezalaka ba parents baboti biso. Eyalaka tata mwasi na bino te, ezala koko na yo te, ekozala soki nani te. Le deux parents oyo babotaka nde tobotaka bana. Soki langue na ngai tourne bien mpona mwana, mwana akozala na bonne conduite durant toute sa vie. Comme mpe soki epesi le contraire nango, akozala ntango mosusu malheureux, malheureuse de toute sa vie. Donc nayokaka somo mingi soki bato moko baosala clique moko, basala lokola mwana akoma kotelemela parent. C'est trop dangereux. Eza eloko moko ya kopermettre yango te, kolanda te. Bato baosala yango selon polémique ya musique. Bon, soki bakosala yango moko mpe, tokomona ya poto ya clochard, papa na bango yemba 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 ye kuna koma liboma na poto. Ozo comprendre? Misusu babotana badanseuse, bana na bango bazobongola bango. Donc mutu na mutu aza na bêtise caché na ye, caché kute boya. Misusu bana bazoleka na baréseaux sociaux. Oyo ya Jésus de nuance, mwana eloko ake kosala, c'est vrai que azwi diplôme na ye et puis voilà, ye alobaki akosala makambo na ye na ifasiki na émission moko. Natalaki journaliste azopousse, aloba mabe, aloba bien mpo na père na ye. Tout ce qui se passe à venir, moto epesa biso raison. Naoboya kokota na kati. Tosololaki na koko duki. Naoboya kokota na kati mpo ekokomona ye likambo moko boye, eluka ba droit de réponse et puis nafungola manduki na ndeko. Bino oza bato bozala mingi na le padre, oza toujours na ye. Nayebi te, nayebi ke moko ozozwaka mpe temps peut-être bovandi na papa Hervé, ozosola papa Hervé boye. Komona lelo, omoni mosala na biso oza pasi, c'est pas facile. Tozwaka toza courage nde omoni bato bacode ezoya. Toza vraiment kombo mpe moke na ndimi te, azozwa ta ba 200 dollars, 150 dollars. Eza mosala moko ya pasi kolukaka baactualité, ezobebisa vraiment personnalité ya na image ya papa Hervé Ferre Gola. Mais tout d'abord, bino nayebi te soki mpe bino bowalana na déontologie moko boye, boyebaki non. Donc bino, ata moto akozane na âge moko boye ekopermettre asimba micro, je sais pas comment ça se YouTube, passe. Ça se passe. Donc, comme ça, oui. YouTube ezoleka bongo par rapport à babuzz, par rapport à banini et puis voilà. Mais na ndenge katimini eza propre te, eza propre te. Nga naza contre yango. Ntango asisi ntiki na bien, acontinue chemin na ye ndenge alobaka, okende baifasiki. Moto asungaki, toyebi héritier tane bapesaki 200 dollars mpo bafutela ye classe nde mwana témoignage. Yo monaki? Alobaki. Yo monaki? Na baimage. En tout cas, oyo nga nayebi, makambo ne tout ya école, école oyo batangisaka ezala na coin ya veni na nga, nafutelaka na lime te. Bafutela une année plein na Sévigné, bafutela ye plein ye moko na ndenge adéplaçakaki ye, continue makambo na mopanzi côté ya ba bamare na bango. Et puis voilà, oyo nga nayebi yango wana. Nzambe azotala nga na likolo. Soki patron na nga afutela ye école, donc mbonga nde mobimba, donc afuta mpena une année ya mwana na école, esali combien? Tak, afutaka yango. Soki otie tembe, obengi ve na nga Roger Sitaki Mindi Nkuyu, akoyebisa bino na mbongo na oloba. Donc c'était ça, eza coaching moko ezoleka entre bafamille na mopanzi côté oyo azali. Donc nga na otelemela yango, eza bien te mpona avenir ya mwana. Parent aza Nzambe ase, quelque soit soki ndenge nini bakokota na polémique, boluka na bandenge mosusu nde osala mama musique. Mais devant la fille, atelemela mosusu, ntango papa eza trop grave, trop grave. Soki alolemo kaka ebimisi eloko moko, même nganga kolongolongo ti yala. Donc nganga, donc talaka, balobaka parent aza Nzambe ase. Donc eza danger, faut bangaka baparent. Voilà, merci na biso bolinga Kevin Epanda Lekechu. Bosepelanga déjà abi fin du mois oyo to début ya septembre, tozala na Turquie wana pour 10 jours. Babi mpe nanga selema ngaya, napesi yo mbote bisika ozali. Oui, nga naozala Dubai, nakasi de oke Dubai, je vais. Dubai ozalaka? Nokende kala mingi te na patron Costa Couleur, anga zwanga ma tour moko kaka wana. Toyeba parce que Nakusa bachameau. Déjà koza na visage ya Turquie, so kosa couleur asombelanga billet mpona ke Dubai dérange te, parce que naza na nzela mosusu mpona Turquie mpona 10 te. Nakobenga mission moko tosala kuna. Nakobenga invitation, makambo tout, Costa Couleur, makambo tout, yo oleki kaka. Merci na biso bolinga Kevin Epanda Lekechu. Moi, quelques dédicaces na bato batali yo awa na chaîne na biso ya Congo Lisila TV. Bato batali nga, en tout cas bafanatique na biso, boyebi kaka oyo eza Kim Jong premier marque aose muta makambo. Donc oyo nazoloba awa, en tout cas eyalaki kaka vérité des urnes mpo mopepe elekaki. Bato bakosala badébat sur photo. Oh, n'êtes pas gentil. Non, il faut chercher la vidéo, faut faire le osala débat. Non, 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 vidéo ozomona mpena yango oyo. Puis voilà. Pourquoi bozosala débat? Bosala débat ya babiya mabaya, bakangi bato, bayokisi mboka soni. Fale kokanga bango kuna. Ndenge nini bakosala mboka boye? Ozo comprendre? Orchestre na bino eza kitoko makasi. Touti koprester deux concerts, bazolobela concert moko tobetaki te, bakangami na photo oyo baloba concert eza photo oyo bakangi na mosika. Donc bozela na chaîne mère ebimisa baimage, après tozongela bino, bozala baimage oyo ezoleka. En tout cas, lelo anniversaire na nga, nasepeli na bato tu bakomeli nga. Si ya Molex namoni, c'est bon. Francis Bozo l'international, c'est bon. Berado le prince de Zamunda, en tout cas nayebi te. Grand prêtre Willy Chungu de London, Willy Chungu de London, en tout cas ya souhaité nakoli. Ah. Bosi ya code ete. Si ya code ete, atingaka bagâteau wana batiaka na tele ebele na bachampagne na batiaka ya dessin wana, mais nayebi oya aye kuta atie bagâteau wana, tokolia wana ndenge dessin miso batielinga bagâteau wana. Namoni bon, na bachampagne batiaka, balandiselinga ngo. En tout cas esalinga bien. Lelo mokolo ya Kim Jong abotamaka, Kim Jong premier. Nazo remercier ya dada ngo bana le patriarche esika azali. En tout cas ya dada, nayebi te na remercier yo comment na mouvement tout ezoleka. Dudu Kamalandwa, Kamalandwa badudu, en tout cas très fort. Nasepelaki na tactique po bajordan yango ebotelinga bangambo na ye. Nga nani émission bajordan yango, yango mona yebisi leke cuto ye na makambo bapalais de sport oyo ya bajordan nani ekoya po banda nasali eloko wana. Namoni azosala yo poste esu babiloko wana te, po ako bobanga nga lokwa kombotu nani ndenge ana kobangisa vie na bango. Osombeli oyo atiango peinture, osombeli oyo atiango peinture, oyo biloko wana yango nazongisa idéologie ya kombo kala mingi te. Leke tu mwana lemba, oyeba scénario wana tu eloko donc oyeba biloko wana yango. Mikolo azotika kolakisa baketch, atiki yango bana jour wana, atiki bango baketch. Donc c'est ça, nga na ndoteyaka babiloko ya mike mike. Ketch wana bato basala biso tope yango, eza bafanatique. Yo ozolakisa sikoyo fronte bango, yo moto osombeli oyo mwa cher. Nga na wana ndako naosala émission mibale, naolakisa semaine nango na nalata yango te, natiango moto, natumbi yango na plateau, esili nango, ekende nango. En tout cas tosi tozongaki mboka, bato tu bazokaza kolanda biso. Programme toza nango sikoyo, tozongi mpo toza na concert privé samedi oyo oyo ezokoya. Après de cela, samedi oyo kuna toza na Académie de Beaux-Arts, na compte ya Coca Cola. Toza na festival monene eza wana na kati ya Académie de Beaux-Arts, ekolo Mark House Kim Jong auta tokobetana. En même temps, baprogramme na biso ya studio tozocontinue yango malembe malembe. Omoni, studio ezala lokwa chantier, donc pressé te mais prêt. Tozosala yango malembe malembe. Au moment où je vous parle, ndenge toye tozosala production, voyage et puis na studio, tozokombine yango. Bato tu balandi Kim Jong premier. En tout cas nayebisi bino, babamba libanga kaka nde baloba wana, bakoko na mbumo etela. Je suis de nuance le padre, disque moko abeta 2 ans oyo emema biso barussie, yango euti na biso na bayaounde, Douala. En tout cas napesi merci ya trop na Ours Bourgeois, producteur oyo bamenace ye mpo fallait pas mema papa Hervé epa na bango. Tomoni balali wana te. Donc secret nga nayebi biso, makambo nango ebimi wana eza mpona kanda ya producteur wana, ozo comprendre? Donc producteur aza mwana tata mwasi na bino te, aza mpe mwana tata mwasi na biso te, aza komelesa, azolanda esika mai etiolaka. Donc le padre rendre service à bien. Toale na deux concerts na Yaoundé et puis alingaka betisa biso samedi oyo biso tokobeta na Kini, anga betisa biso na Douala. Président na biso lokwa aza na respect ya contrat, abwakisi contrat na yebisi ye topusonga ata mois prochain. Preuve ane baomona dans un mois tokozonga sikoyo mpo tobeta na ville ya Douala, mpo Douala tolekaki yango kaka, tobetaki yango te. Tobeti tous les deux concerts na Yaoundé. Botika kosala bamontage. Ozwi jo moko afanda nde na Gisenso, otie mosa comme Camerounais: "Moi, j'étais là au concert de Ferré Gola." Obimisi na tie baterme. Eza lokuta, en tout cas eza lokuta. Te, teste bakanga motu moko te na sida. So bakanga na sida, tolongoli ekobikakisike mpo na biso, ozo comprendre? Et puis sida yango mosusu oyo jomo sida peti nanga keba na sida eliaka mpe na kolia mbanga yako oza zoka na kati. Yo lie mbanga, bato bakomona oni oniataki bongo, koniataki tosi yango ya boye ya mabe ya kilo te. Sida ezaka mpena olia yango, voilà, osati ya dor ekoti sikoyo. Merci Markaouz, merci na yo. Na apesi mbote kaka na bato tu balandi nga. Si ya Molex, bambote ya trop. Berado le prince de Zamunda, merci mpona vidéo ya joyeux anniversaire, mpona bastati esalinga, c'est bon. Et puis na remercie mingi Dudu Kamalandwa, Kamalandwa Dudu dans les bons. Francis Bozo l'international, garçon luxe. Eh, kala mingi te nazolonga bachampagne ekobetama na compte ya Francis Bozo na international. Nabosani te moto azotala nga na États-Unis, Alain Zola, Los Angeles. Alain Zola, Los Angeles, kala te champagne mpe ezokita. Nakopesa mbote ya mingi na Blanchard Londole. En tout cas, tobetelaki ye mariage awa va tokende. Blanchard Londole elekaki dans les bons makasi. Bayori mariage no ndenge elekaki, tobetaki na miso ya le padre, na miso ya bato minene bazalaki na Pullman, elekaki kitoko. Na koremixe sous casque Serika Poison et puis Didier Chombo, Petit Jésus, joyeux anniversaire. Oyebi ke moi oyo anniversaire eleki trop na orchestre na biso. Awa Karim, nabosani yo te. Yannick Kayenga, mone invisible, invisible Kayenga dans les bons na orchestre na biso. Dernièrement to toza na anniversaire ya Garçon Plaisir. Joyeux anniversaire, Wamboto na mon frère. Merci, merci. Et puis joyeux anniversaire ya Tracy Eleza, ye mpe kutu afetaki kaka même mois oyo, même mois. Et puis joyeux anniversaire na Shagi Moussaou na Afrique du Sud, Shagi Moussaou ya basaoule, joyeux anniversaire. Et puis yanga moko nde euti kokota awa, Kimi Jong, yanga moko lelo. Merci na yo. Oyo tu atali ngai, soki okotinda kodi te, zwa ata bagâteau wana batiaka mike mike na champagne na tiombo, sopelaka yango na komela check, c'est pas pareil. Merci tolinga Kevin Epanda Leketchou, bosepelaka na ngai, bosabone mingi na chaîne na biso oyo. Namoni babiya fidèle ya artiste alingamo, pesi yango te bisika ozali, babi ozolinga Kevin Epanda, bosabone na. Merci na yo, Marc Rose, et tomonani à la prochaine. Pesanga na kozongela ye maloba ya mabiya mabaya baninga kotanga na kolela ye balali na aéroport 5 jours ya pamba bale nsima nga na wuti Cameroun, balobi na nsali mpiaka o mama. Bakonzi ya mboka okanga okese ya mabaya, bayokisi mboka soni, bazongi na bilamba ya minene, biloko ya bapafute bio mama. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.